Nganda ko balamba katena kenda kotala mutu tata ko pembena koleka. So benga na tana mutu na osonga na koko olamba kateyo. Ngo comme ça na radio na kotuna kanga famille on dirait radio. Na kolela ko to comme ça na radio na. Yo. Yesa kana ngaya. Kana technicien yo ko za kwata mboka shalani. So olamba kandena ko pesa information nyoso. Na ko memelo kutu mwana sama kama fufu na moto ndo tongolo mwana. Koli ata sumbelinga nyene solo bien te. Ana sala nyama kasi te Posa biso la makati fufu na ngeki ekiki. Me bolambi to même sanga mwana. Na ko tini ke kuna yo. O training ga wa affection. Wela nga mwana ni kamuni. Makona uti no yebi o sena na defo na jilo ke tu passe. Sanga kuna yo. Sana moni batu. Tu bazata na kama na lito yime yo. Ona bak. Ala nini? Ona ibelo bate. Ezaka yemo ka sobanga ngaya le. To kabana te bana basiba ye na linge na vérité mais condition comme Nicolas limanga. Okola la nzala te mais kanga mutema nyuso to kolia lia. O ngana lia sani lia. Keba mwana moko dominer biso na ndaku te. Po yeto mutaka na biso biso to yenai. Pesa bana mususu. Yana bana mususu bolambi pondu. Yoko mwana. Mi yo. Tolambi pondu sa mususu zo senga mini. Yondo yena biso tonde bango ba yena. Okokufa tolota mususu yo sakana nyamo. Na pea mango senga mini. Tala, na kuchele poison. Atanta kenda ngabo ma famille yo. Mibale bele bokimisi bango na basi po basi bazana comportement mabe. Mabe ya basi zakana kitoko te. Kitoko mo soka temi na miso batwa nyeso ko pesa mobali faute. Mobali ozo batala mo kitoko a raté. Non, kitoko wana ebatemi na makama mabe na kati. Ndelo ko batuli partout bazoko sa mfutema masque de vieillesse. Langage ko vivre na mobali ba ebité. Bazana souci ko bala mais bazoko mabala ba bi technique ko bomba ko fana na libala te. Kana choni solution e bandela. Ba mama kala batanga te ba bi ko gérer mabala ko leka ba sala ba tonda na français na anglais. Ba yebi ko vivre na libala te mais bazana posa ba tshaba ba alliance. Bandeko mobala bi ko yamba bango te. Ngamo ko kolombong, ngam na pression mbong. Comment bandeko na ba yemo ko mi bale posa bango fufu o bandika nai. On dit que la bataille, c'est basé na bango pour mutaka te pesa fufu belé bandeko nanga propre tike ku to pesa faut pesa ngba 500 moko ya kala ba bamba na kola nzete na barabara faux mais bandeko no so ba ye ba ko to ba saka na ndako ndire ke bon ndire fête anniversaire na ku to bandeko na kati ndako to to ba fuli ma telefone ndire ba sombaki na ba na makama mike tala bon revoir ya mo moni soko za pete o ko tia famille na o rankini ba yinio sabaloba ndeza na ngo tala mobali oyo azaka na mbongo atazama kwa makasi mwasa kimaka ye alors avec un bon geza akotana mukata siri pena beti poche open tala vrai chel ai baka mobali kana premier bouteille na deuxième bouteille atati ke mbongo eza tote anga sona zaki chele nanga na mbongo changi chiko kamwe asimbi kisi na yebi technique mibali tuna miss et puis ça moi aussi yaka na tester ko checker mobali so mobali bengi statini yaka ko yayo moko te ko monela o duka camarade na o yaka na basa mibale so ko fandi otaka lo benai ça veut dire que bon pour na goutte c'est que budgétaire yo mi bale belende batengi misi basi bakima bango yo kanga so yo kinga na teka original makama mukileze ya satana na nzambe te satan za kolo masumu nzamba cha biso na mawana so bomba ko bonga na yo za calcul na yo so yo kinga schéma anja ko kita pesa relation na vie jamais yo mto luka relation simba est-ce que anja ko tshela ngali toy ko za bikanisa kanisa te ko bele soma nazo bana vérité netinga e simbe te yangani ngamo ko kolonga na force ke simbi te na suki anasa ni nakabela nani nani ese nakabela nani ngapo kanga kilo so tsela nganga ngana nga nakende lifelo nga nakende lola nga ebebe bonga nga alors ngana binoni o tonga lokana za problème na yo e ala linzale na kondi pe na yo zaka bisolo ko beta te nazo mona ponde bato wa gravité poto ezako ba mona ngolo ko la somme poto eza normal ndepe yo banda yo kaona musika ngena ko poto na musika na komi na ngana sisika nyongwa misu hiver ko le linga na moni vertisuka na moni mindele na tayi na tali pompe la bi ande poto ya ngoyo Michael
L'artiste, c'est l'improvisation. La honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bonjour et bonsoir très chers amis internautes. Bienvenue sur Africa Elengi Télévision, votre chaîne d'actualité, votre chaîne à laquelle vous recevez toutes les informations en temps réel. La grande joie de vous avoir ici nombreux, enfin de capter nos antennes en fait, de partout dans le monde entier vous nous suivez. Je suis avec Pasteur John Toli à Péter. Aoutaki Bongo Mbokaya Ukraine, le loisir Mabele à Kinshasa, il y a des rumeurs et des murmures qui tournent autour de sa personnalité. Le Tomekampe Rosola, Bozo Mituna Nabino, par rapport à Biyano Oyo, les Alaki Bongo à la portée de vos bouches aussi dans vos pensées. Le Pasteur John Azan Mabele à Kinshasa, Mingi Baebi, Mingi Pe Baebite. L'Afrique Elengi Télévision, Bozo Monaï Lelo en live, Tomekampe Kobeta Solo concernant l'actualité de sa personne, Tozala Bongo, Mir, qu'est-ce qu'il a fait dans Mboko Azalaki, comment Kendaki, réalité nous les gens qui ont ça, parce qu'assez souvent, tu as poto ezali bongo mboka oyo biso ba africains sont okei kozonga ezaka assez souvent na ba laps de temps 10 ans 5 ans mais ye akei azongi est-ce que na bino wana bokoza ba réponse nango lelo restez branchés sur Africa Elengi Télévision pour ne pas louper, pour ne pas comprendre autrement. Rapidement, je vais dire bon, merci à toutes ces personnes au bazar vraiment branchées, connectées ce côté en ce net moment. Pour Bazota la Bisso, si vous remarquez que ma voix, c'est pas vraiment pareil, on rimait, moi Jean. Donc merci à Karim Manessa British parce qu'il y a Zarawana, au Forum Moulin à soutenir Bisso, expliquer ça. Merci à toi et puis Dani Chon de le chinois congolais. L'orpheline a NN Word style. Pourquoi aussi penser à toi? Vicky Kessa, on peut sur un mot de Ange Nathanaël, et puis les boises de Bruxelles, Jean-Yves Kouki, les autres, on a Pasteur John, à Outi Europe, aïe, tombé à solo. Ensemble avec Berlin Ramete, je vais dire bonjour à mon invité qui est Pasteur John. Bonjour papa. Bonjour mon frère. Bonne santé. Base, vraiment côté na yo. Dieu est bon. Dieu est bon. Okoma lelo ndeko nanga na ofungola yo. Betela motolo. Zanga no nyonso me betela santé na auto tolo. Pourquoi na lobi boy? Pas de comprendre raté. Et c'est un signe de motivation tout ça ne le côté c'est là qui m'a pas embolé landa yo quelque chose priété. OK. Ça on comprend on a lobi wa. Ba tu mingi ba bengani si fina bango ma pamboli à partir de comme pesa négatif malgré tout à moni bozuité. Or grâce à kozala na kimia et l'équipe mengo ba tana million na banque. Na ba no makamamiki. Ndeko nanga na kopselo komoko yo moko komona valeur na yo te soki batumsu bapesa valeur na yo ndeko moko miyebi te kandi ngo zawana wana batumsu bamviyaka yo mais yo moko somona tanto musana zo salon dire zo sepesa nga moko te tika na zo bae or mutumsu sana posa ko maka place yo za ozali ko négligera yo moko te premier conseil na pese numéro 1 tant que santé za ezala te nzambe lokola tiki titulaire c'est que on mérité ko boya yo moko te quelque chose ba difficulté somona que zo simba te ndimaka yo moko po muta ko ndimela oyo azate Yomoninga kolonga na nimbaranga ke merci Seigneur pour naza. Na lalanza la tête qui makile na maeza kolonga ezanga nzambe merci. Yomoninga base. Toujours positif. Nzambe pe ko ya ko ça. Toujours positif. Ko bela oui mais na bela rare. Pourquoi? Mawa nzambe so bombanga. C'est na tali bikota kotso na kotsa ka. Mawa trop. Po ngananga to beba na kamenanga mona kachanga. Taga ngali nganga te mengana zana kachanga na koboya ngande ndengeni ebite soko comprendre façon pourquoi on dit boy po ngambo kana zana souci ko lesa ngabilo kama malamu na koki ya kibomoto za libanda ezoko kokomona ngote tant na lesa ngaba fo bor ngambo kana kachaka ngana yininga nzoka nde ko zanga nde lekinga ezole sanga kana mondena pona bomba ngana ko makalo lobi ngambo ningana ngato ana rambe bana so mundela kaka nga Il y en a eu la rando. On comprend bien. En tout cas, c'est sexy.
on a un périmètre carré. Batu mingi toza na Congo tozo tambola na koma contre ngamu ko menaza na kati ngana ko boya ngande ndenge nini. OK. Daga ngamu na sake change so na kena temi na moni ki théâtre ta mutuka. Na mi tali na mi beti mbata zo ba bolole tala ba ninga no ba puisa no kanga mawande ndenge nini. Na ko ngwa ngande nini ngamu ko kolonga so na okata ko koma. So na kati ngato memento ke liwa. Donc yango moni changer netinga base retourner ngamu na na conflit na nga bongo batali banda. Ndoko yeba. Voilà, merci beaucoup Pasteur John, c'était que l'introduction bateau batala lelo mais quand peu ko relater biso na mukuse comment tu as fait pour na lelo au Kendaki Ukraine. Pour ça là comment parce que to maintenant mon yo na ba mission même to ça là non avant voyage au baki de comment maintenant boka William non et tout machin à Paris au de Paris mais on s'est retrouvé qui na Ukraine. Bon ça non normal. Na raté moi 2 voyages avant na kende oyo. Na raté voyage mo ya Londres et Oumeri déjà. Ça qui tout complet bon dossier on a le passé. Donc on a fait deuxième voyage na Capache ou à Paris. Bon et ça là qui peut bien pourtant ton to kende ton to na Covid. Pour Covid tant ça début na ngo ba tu va comprendre qui bien té. Et bon ma qui rafraîchir qui pendant temps. Et chouaki. À part ngana Capache na c'est visite voyage mo fa na kende Chine il y a 2 semaines mutu penda proposer to albi na pas ça muke yango na bensika yo yapo na mona yo sala makambo na ba congolais na président du comité ba congolais tout na Chine na lingyo ya pour que ordre malade yango ke bima na Chine donc so na kenda na ngena kendo dina pe na centre ya que peut-être parce que covid so mi na chambre froide donc ça comprendre Dieu bon na secrétaire moi na ya exacte pour na zana fashi da mususu et perturber chance wana e boy wana pe boy nde sikoyo tant na fonda ki frère monde ko souffrir na litoi azana Europe binga azana Europe précisément na Ukraine et nde na moni ba bona biso na ko sala invitation ya nde na taki loko le jouer na kindeka ba tout ba peksa nga tika ngabité na kino sisa ka nyongwa misu na mona potango so nde na zonga ma sai ba démarche pe tout pas et simba qui peut bien na mi foutre pe ticket na kei koko ma pe na komi oui na moni ba Pologne na moni ba Turquie ba on comprend mais est-ce que on dirait que Néo comptable bon dans la télé l'hypothèse oui poto qui le couteau m'a bêté sans vous flatter sur le boy poto est étrange poto batonga sur le ligno oumela sambongo au comment pas rapport à l'aise au monde qui va na poto penda dit jamais vu tata pas ça boka soy na oluka na boka na soy wapi c'est qui fait bien mboko mboza na papier pour boka c'est jeune na miyo batu bazete mo senti que non ça ma be propriété wana vraiment batonga poto différent na ba transport ya koloba moyen ça à l'aise pour na mutu na moni kuna mais na zo ipe initiative na tika la so ba to kutaki sala boy pour kende bela o sala o comprendre ya ka Suisse sala boy tant que na commune tout ça benga ya kana na Suède abu ngabité lokwa na comité kana se reposer mutatini na poto te na kenaki ngamoko botika ko na comité na poto nende ko sala séjour na pe hiver na kutaki ya ma sécurité donc il m'a lui penda bladité au déplacer ça y penda andomona talaka régime asika na mboka papa vous comprenez mais en tout cas c'est bon et les qui n'ont pas bien ndenge na moni tout ngamoko après na ko za décision na bité na comparer moderne na même structure ya kokende tina zela tant tina comme règle na town ezoleka na bité vaut mieux reculer pour mieux sauter et puis na ko remarquer ba revenu nanga ndenge na glana ka moda un cas nanga na ko tala na beti calcul côté na ça peut mieux on a cette décision na zonga en plus na kuti pe gratuité té malgré tout na condamné mututé que les aki mo paresika zana nota 1 mois sima ndenge za ba rien baby ke outside le côté ayemo paiement là-bas aux angles la libanda na zo zongela ba tu bazaki nanga moi bien ba fait nanga ba fungo sa chaîne il peut être bien na panda panda bango pe na ba moi l'équipe ba 2 ou 3 mois je crois si je me trompe pas na futa guité maintenant on comprendre que na suka na bilo ma mission sur la salle qui na lilo monanga na poto na leli ata ni incaté mutoki nanga maintenant on appelle ça mon peu faute peut-être ba rembourser na ndenge hein obika ndenge to salaka donc rien à faire côté pe na kende ki na bino que gratuité na poto exactement mais batu ba mabete ba na bango bien faut tiper bango te zakaka donc ba donc na bani est-ce que muto aller Thompson nous sommes de soso to ki nika bien na te sana bani on comprend est-ce que muto aller Thompson nous sommes de soso c'est ma coquine ce qui na Thompson so mo na question ba soso c'est qu'il y a 2 filles asali pe ba boy ko defa po ba kwea batika ngana ke na lokuma batika la kole ya kolela yango moni na comprendre bango ezaka hein donc et belé mon frère na lo ba vérité ba kimi Congo na façon hein comprendre donc
tala congolais partout attaqué na mboka mo bitumba eza boya ka kozonga po kuti fufu na kimia tozonga te bana baza kola bien wandimi bombe kola ina ndako na bana mais alongwa te comprendre na lobby wana mais po nanga na zonga na terrain challenge vieza facilité kuna vieza facilité kutu kuna nde penza foza penda bagarre ya solo na bana makambo par amour bazo ka mbongo ebele mais ba constater makasi les habits te kwa o mesena chef loko bukutana chef na nganda to never petit nanga to ko sala chef vanda mais mabwe anungwa akomi da pire chef fo kuna pan de yomoni kana se pesa na ngube ke na vie bozala ka pressé tout n'a ka ambition motem et puis mon frère na no par amour quand ça sorti le kola ba Eric Manzak le kola ba Marco Loco na mo sine blessing ba mingité na bité ba bandeko nanga bazali na puis bazamu donc mais la plupart bazabato ya maloba mais na acte ba kokité donc kokate na ndeni yango na ba ke tela pete linga na musika na pembeni ba tutu poids combien basana ba numéro na ngati pesa bona kotindelo mai ye moko sana loba mais akanga téléphone hôtel ke baka lokwa biswa donc ça lokola na kopesa mo exemple ni eza la basi mibali so na lobi ba escroc eza kwa qualification ya moyibi po ba kosinga te ba mo ba mikosi mais hôtel o penser sentir que baba fantiri donc ba fantiri pesa comme mabe comme ngoni ninga pena bi français te na bamba ngo kombo nini comprendre bito balokuta batalokuta batu moko bazaka d'engagement et c'est on va ko réaliser te parce que mon akangi téléphone musumu tu na profil a changer longue ba prétentieux en fait merci ba prétentieux ba teringa très bien donc basa batu moko na pese bango na tali na bia basa batu ba promesse non réalisable donc mutu a mutu donc poto za paradis te poto za na réalité bon basa crédible basa batu fa normal basa na bité ba kabakate basa na bango bien mais eza moi passe donc ina mboka wana à part musala nanga na facilité que na fandi ka na pays na zalaki mutu moka benga ka za 50 € na moni été tina zo je te dis mais bado sala quand même na sali be mission na bato to sali na bango na zalaki na moni mbongo nango te na zo ba clair te ba kayu genre ke okende musala kayu nakinde kayu par rapport à quoi na pe na mukanda te na tuna kutu petit na ngamo boye ngabi eza poto kayu eza ba tinga kayu na soto pesa opio yaka leni na sopa mundele to sala ngana challenger na deuxième na taliti na moni modèle a kayu na zana ngana poto mais modèle moi mbongo na zaki na ngoma maketu na piaka eleki de akayu so na ngana manje to pona nini ndana tangi na bia e bala na ngate tikana so donc yango moni talaka na te ko ba rumeur ozo circuler que pasteur John va refouler na Ukraine et ça sur base de quoi et eza boye ba refoulé moni congolais a reva poto na ndoto tiwa donc mutazo na soko mina poto ndire akuti mane kwei abongi or poto eza mukilo kola au kokuta kaka différent de batongela bandaku na modèle ya batu mindele mais soko lukaka to ko zwate ene bele bana kisasa so beta ko pata mabe ya salite mazozo alipa waza na kinga koleka mutana poto ndimanga na biso na vérité mon frère poto eza na ba critère no tolo ba ya bien ndenge ville tia mais koto soko za na nzala na poto ko lia te ko fandi boy na ko tikelo lipa na ndaku te si tu ne travailles pas ne mange pas soko za na mbongo futa ndaku to la libanda combien ba zola na ba sa métro combien ba zo yenga mindele ba mona batamba na bilamba na mona falisi na ba poussette bana mike alu ka pesa ko la na poko alali alobe alali kuna mundele ngana mona mundela zo fuye na fuli mali boma te na je biso ba réalité ya vie ena ba congolais biso ba za kuna pe soko tali okina mawa ke oyeko sa ni fa zo ngana na Congo ba misu pe delele ka ndenga ko se ba ke na kotinda ndaku misu ba teka lopango akenda na boya ka te sa ba circonstance à vie musu super mon frère eza ko juger te poto eza na avantage ya bien koleka Congo mais pona nga pona s'en sortir bien na moni lipa nanga malonge eza na Congo parce que kozonga na ngade beto bazo kamwa comment na payer nzala muto ndimia ya eza ko la terrain matadi etonde mabanga mena chebia chimite bino bazo sepela nga mu Congo pasi c'est ça parce que et après quand la matière mo bando te biso que Congo eza mboka pasi Congo eza mboka moso lingo vendre il faut encourager et tout mais OK na mboka ya facilité ya kolia olobi bien so ngape na za koyo balesa na zote na za koyo na lia mpuku mena kimagimba mbangu donc mon siko na tel modèle ngape na kune balanité et puis batu ya poto la plupart ce qui est ko bongane za na kaka akolinga ko pesa piste pembeni to kota akolinga fo le kana mwa ko nyoka mapoeza la mwa yana ba ke keba congolais
ennemi à Congolais ça Satanate. Congolais. Congolais pas pesa piste. Donc yo ko za na cop moko salaka. Okuta na accès moko neti na mundele apesa facilité comme pesa ta $2000 $3000 à salelio. Senga ndeko na ye na posa nango. Oroba ngeke tenga kuna komi na facilité pona leke pa a. Oropi melangango. Oraka na yebite. Tenake no nyokoma. On comprend. Mais yo yebi bombi. Na kuti bango je te dis devant Dieu. Vraiment ba Congolais na biso en Europe c'est regrettable. Ba mitema mabete mais baza ba malamuté. Mais baza bien. Ba Congolais banda balingana nga. Balingana ka penza te. Balingana ka intérêt. Bana bolingo intérêt. Mususu ko te tele ba ko batama. Oh lo bana zate. Oh sala boy. Et puis mutoko langa kuna se problème ka bongo pona mona dama ka bango son kele. Et le on a se peut-être quoi mutoba ke. Ko sa ina zate na ko bagi selo ki ke zela. Pour que te pesinga tapona kimo bien. Atali ka zela muke. Na ko kuna okatra ba kone po dia na se plan na hote. Mais pour na ko sa pour okimela wapi bango ka bato sana bango. So ko sa ka ba motivation peka ya maman na bege bango kele. Na te so comprendre. Et là on est ce que c'est là que tout surtout comprendre bien aux mukanda te na kendela ki mukanda te. Passeport nanga de chere ki mukanda. Pour passeport nanga tina za mboka tu nanga kende koti na kokende. Na za donc omoni fojo akanaka. Na kendeki na programme te na kima. Na kendeki problème ya congé. Muta bengi singa na poto te afutelinga mbongo ki yaka poto azate. Mutoki nanga na musana nanga na sala ka muke bino boza ko yato zaboye na ba kopi na kendeka pembeni na ndenge nzamba zo sala kaka nde na komi ememinga tina kende poto. Tant que na zongi kaka na yango soki pe na okende lisusu kaka même ma na te so comprendre mais ne pas dit à Congo nde lukelinga lipa nde tinga na kende comment na ko wanga na Congo jamais ponanga na kutaki minga ina Congo kaka ngawa Congo pe fungelinga motema ya mingi te me ya mukie ko bonge bandi na 1 c'est déjà dit 1 na pesa 0 c'est que et mon ami on comprend tant na mati avion na matana milliardaire na matana mvoma na mobola ntibiso tant aux avion on matana business class avion avion ça li crash ta business mo kobi comme ça to kufa avant non tu es un accident donc on a voyagé le quoi bati nyoso c'est tout donc kima nanga et mon ami et puis na lo babo mon frère na lingi ndete muto akotsa culpabilité ko mona pays na ekaka ke libanda bima Congo un objectif na ke ko luka fi pona songa bandiko nanga po a na obunda me e mona na te mais ce ko luka a ozwaka kende pote potala zonga si c'est la nyonga misu est-ce que mbongo potone ya Afrique c'est différent or kutu ana moni mutazo sa commerce na Congo mataka mango comme tazana poto po bampa ko lekebeli poto parking futa o sa be futa o la be futa o pesa minde tika mkeo baby si kureba ko senga futa o sukola ma nika tina sama peko niki mingi mai ko kende ko kata kura futa mboga ni futa le nyos o ta mundele 4 fois futa kalinga mingi comme mbogo ndebo mbogo mo ba mandele ka ete so comprendre biso to ebike mutu so ake poto ke na visa marque ni ya visa oyo kenda nango parce que za visa za na ba délai les arabes multiple entrées il y a une année na kende na visa ya visite familiale ou ça la invitation et ça qui na compte visite familiale yende ko wana bala mundele o na kende ko ça la bala mundele abotane moi ndesko achenga na compte ki na kende hotel ko famille ngana ndeko na ye po et ça la bien donc moi na salaki makambu tout gratuitement visa combien de mois ya ezalaki azolenga une année mais taki bakepesa ngo ya 3 mois pour confie bande ko casser kaka to makambe ko ta visa e bakangi pona covid de mois Europe muto ko ta na Europe te e ko funga mai mois to sa bakangi nda pesa ko benga jour musuka ko improviste boy interview na tala boy visa ngo pe ya bango bima a te na ngola même basa pose makamna ngo ya na ville na po tower ce qui tower même moi ça na ce tower ce qui ni ndena kende kuna pe baba de tout makambu te c'est même parce que langa sikoyo bande ko basaba mama lili bana tangi po bazali bande ko foster donc demande pas notre visa bimi pe tant te peut dire mais que peine pour tout ba moi visa porte maintenant na nyati ba hotel ba vivu tu bien yango ko na mati petit do bien to ko na ba Turquie to l'équipe ba permission ça to ngoto za kutia awa to l'équipe ba Ethiopie to kende Amsterdam to l'équipe web sima l'équipe musika de bana ngasi ba te bolu ka raccourci po ba escale bebe na ba Europe kuna yo koma o rampane ka confie etika bona ngabite open na kota kena ko panga ndo moni to zaki to ke ba Istanbul ba wapi to ko kita to komi mboka ngo pete ça entouré na 7 pays mais on sali plus de 3 mois 3 mois na sali 9 mois 3 mois légalement 6 mois illégal jour na zonga na ke ba mindele na biro batalinga babi mbala liboso to mona mutu mwinde ko senga zonga yo tu ba kota ba bimate
mungu akaba disi na mai ke bongo na mungu bakame mungu ekoti na mai bimi mobimba o mungu andenge nini endele keli bato donc eza nango ngwana bi manette ba refouler o bato ba comprendre bato bazo kamwa nde siko koma muta bimi ne sika yombe azongi na yombe yana ba na za challenger kuna pa yombe kuna eza yombe ya facilité poto event gratuitement na lobi na pesi ba critère na lobi poto eza bien na makamu nyonso kolia kolala kotambola ville transport okosomba mutuka te mais oza à l'aise na mati ba taxi mosusu okotala okanisa kofatiki na nga openda ya blague te ba jeep ba nini donc à l'aise poto babi kopesa mutu valeur okati ba boulevard bo fini buto ba camion telemi mo okati siko kam na ba sama bele ba métro à somo donc ozo sentir que vie ezaka boye wana moni mais eza yango telengisa nga ozo telengisa nga eza kimia motema na nga pesi lipeso bima donc moni na zongi na challenge bato baso mona fo de place eza na Congo ebele ba voyager te ba bongeli ya ba semi tuka na tamsi mutuka na poto te na Congo pourquoi na oboya Congo na pesa pesa ngama lipa or na Congo pe na lela mais quand na Congo na pesa loko moko webi seri moko ba musicien Congo to ba bimaka sika ba kendaka poto ba refouler bele ba tikala so trois o ba songa ba regretter ba nikala ba bongi mais o ba songa ba onde ba koma ba prêtre ko le kamta tikala na poto na kanti so no yebi muke lelo o mona nzambe bi pesa bongsela mutu na mutu nzambe ko pimelo ki sasa ba to ba inoke mboka ba cholio menjo ande kuna mapambolo komi prêtre tongi ba ndako kutu mutakenda poto fana na king atonga te vieux ça goudey nate so comprendre ok no bala mwasi na mboka ba finga bo tanga te nzonga na libala mwasi moko biko chéri mobali ko le film na novelas que bala mwasi atonda na français na anglais ba android ba shawarma anya tena libala we olati sapato ademe makolo pasi okolela nani mais soko bimi libanda tala français na anglais ona batozo mwasi openda sana couleur mwasi kotika ite tena bongisi yo tena kata ndaku danger sukola jean manzaka passe sala bwe mesomela ka abonnement so ba ndota no felas ma komba ndako ezate ngana na ndako tozo sola mo zotela android zo benga nani kanga lupango na sali mariage yango kiti 500 na pesi so komanga na bali ye na kata libala ozotaka telefone seke ko ba posa libala na posa libala silate basa lelo so yo kinga kitoko na bino ezotulisa bino te comportement na bino zo 500 bino mabala ngo bazo kosa bino de glisse masque de vieillesse yeba technique ko vivre na libala kitoko bomba mabala tende basi yo kitoko babala comportement na sage comment ba maman mboka batanga te babomba mabala koleka basa ba intellectuel la lelo basa mboka musanga fort basa mboka biko koma kombo na bango te metele na mabala lauréat ozo kama mama ebi famille te mazoka bola fufu biso tout complet ututuka botonga ah mama mboko oyo ça va tele fufu avec ça na antenne mais basa lelo te français belé ko komanda ko muke ko finga mingi basa ba ebe refese ndako so mikela ngo simisi mbongo na poche bondo tinda ba na français so mikela ngo mi piaka mona baka mama jekele no nyama na ko bete be matata na yo osaka na nga akote mali ngala mona zo kama mama tinda nga mingi na français le tinda lingala po nani wana ba français ba satike no lupango ba lambite lo mbala sapia piaka basi moko ba biko refese mibali atelier si 6 mois so 2 jours ka mo kata panjo sango partout yango moni mibala lobi so to biba danger basumbana ngana famille moi si to zarsi na valeur to boti sie banda lokumu nyoso pesa ka bango ba boka na mai likola 2 jours on a cette vérité mais basi akala o lamba tata 1 mois jamais ko beta liso pa ndekone kusa ke tala bango so kotela kutu yo boni papa ah mikolo ba difficulté ça mais ça va mais mikolo pena mama azo sengela ye moko lamba na ndaku mais ça kwata yo mama na moi biloko bien pesa ngo meka mbinzo na ndaku malo ba ke to apiaka ezata koska mama pesa mbinzo pena meka kona ke no lamba na meka pena mobile na to taso ezandenge nini mais basi lelo moi kana tongo nzala muke mama awa moete yenda tindeke lingae tana bata ko litona benga na bana sombelo bouteille masango boya kite pona ni ba $5 sana ba $10 rero di ngazo kama balinga pour les mères pour les pires balingite et loko ana fronga na mariage e koma ka bobani pour les mères pire ba cha pembeni po toso ndeko ba tu bazo pota mibali et puis basi ko balata bango alliance omoni on peut tourner poto basi kutu ya kanga ya ka to fanda ba pota mibali te mais ba marié o penda ba honorer o alliance ba pesa bango pona ko pota mibali champion do ba bala pona formalité mais balinga ko te ba kenda te pona se balinga ke bine pe balinga pe na bali mais muto bali malinga na monambwa donc moninga fana pia mbonga libala na ko cheke yo o ye ko bala ngana ko simbi sori de loko sola passer ka pays simba ridanda
nazwi kaye na nga wifi na presse okoka baénorme eza na kati bongo nabwakela ofungola ndako soki te sakana nga okosimba rido ya ndako ofungoli pame kaye wanga fai na kiti nazotakiga fongola so okoki énorme ana nabwakela obifungola so okoki te nsima nzela akende premier cas nandimi mobali na nga soki aza piaka te alambi te nandima condition nandimi mpena mpo nakomia moninga mobala manevre nazoka mbongo na manka so moninga abimi na 10 000 francs seke mama budget yango wana saloteka yoko kokeloko article bar de wana tali nanu yo soko ndimo usimika rido utembe utamcheka oui wana bi très bien fungua deuxième page soki toza na nzala tolambi te banda ntongo ti 16h swani sanga na façon nyonso so tokomika monika ata tokomi 17h tolambi te so monika babeti porte kokoko kende talaki talatala lembola mbebo luka kirda tia na monoko kende fungola porte so moni ndeko ya famille na ngato yayo bandaka makoko eretare mabaku nyonso na nzungu esili po botika ndako na kilo ota na eretare mama taska tolambaka soin na kabeli nyonso bavoisin yokoka article wana troisième article soki toboti bana bakomi 5 mbongo eza te kopesa bango fufu nanu te afo pesa bango biloko kende libanda somba nguba 100 francs kaboyela bango po nguba epesaka posa ya mai tabola papa mama mai pesa bango gobele comme ça bakamwa fufu aza na nzala mais apeti eki mai ekangi libumu wana tokende sango partout bana mama koko baliaka moke to nde mai ebombi ye po nguba tala yebi chez moi naopesa soko yakinga eza baarticle tina 100 soko koki yango tokokutala eya na bandako mosusu tobangaka bango pamba yo kuta oza na faux budget malgré tobimaka na triko elemba or yo nde oza na quartier na motu monene koleka bango kobanga mibala cravate te kobokolobana na mwasi eza technique ekofifre landa kisasa na temps okofifre na biso vérité elo so boma biso bobalani me oza na balokumu moko boye mwasi mpe lokumu moko boye or libala bato mibale so baoke na tension moleso bayokani te danger tomoni ngai na katele mwasi corne mama na tiako litoyo ezalaka na kweya tokokabana te bana basi baye nalingi na vérité mais condition ekomi mikolo oyo ndimanga okolalaka nzala te mais kanga motema nyonso tokolia lia oyo ngai na lia osani lia keba mwana moko domine biso na ndako te mpo ye te motaka na biso biso nde toye na ye mpo eza na bana mosusu eya na bana mosusu bolambi pondu yoko mwana yo tolambi pondu so mosusu ezosenga mingi yo nde oye na biso to nde bango baye okokufa tokobota mosusu yo sakana nyamoyo na peya mango esenga minute tala nakotia poison atenta kende ngaboma famille yo libala mwasi nenge kufa likolo na yo namona bana ngo opesa fufuka yo so gato yo namona tienda kumakanga pe kompani bazosala te likolo mama mwana oyo akokeso na barabara so botambo keso banguba amona yaourt te yo ngabita mon tala tanta na bana ba vérité bana so kuta na mwasi kote na kapisa mwana mobalo kwei na bana vérité okoteka biloko ndako likola mwana choko mofane toko ngaje ote nga yango moninga na koma na madame chaque mercredi ko peso ke na manka entraînement na sala potopota ngai na chemungwa kabolela bana weza entraînement mkoto kozanga ba sentir que piaka pesa ezalaka po atake konja moni mokuta tala na biso vérité il faut taïba longo kongo oyo soko za na mbongo chaba na somi soki ezate o na bisa yo kosaka ba capricorne ba caprice bana te boko bima na défaite na quartier boko chola bino ba mama bolole na papa mwana fa yo ko baboti bazo sala comment mbongo ezate to sombelo phosphantine na bande fer au moment ba msu ba kola ko lesa manka non il faut qu'on ait un régime on s'en peut bébé so ko za bébé ma belle maman esa ko melisa yo na ok en vérité so ki mbongo eza muke salaire de longo misale kufi ko futela na ndako za ko sala liboso te pona salaire manke ye sala to dépasser que na commune oyo ko futa bien pour mbongo petit kala ulia na ban longo na caprice moi si quartier école si bana bien ala ndaka sima le pont ndé ba français mais bozo ko pas na manka to futela ka tona za ko sala compagnie mundele ba kanga pona ba compte l'équipe na l'état ngape na kwei mbongo etikalité kanga na sala voyage comment on va bana nga koto ba français bien mabala wana nde tondi na kisasa
mibali siko mabasa l'autre mais ça comme vivre dans ndenge masali alingi au moins mobala comme ko forcer tout le monde mobala kufa mobala saki accident ya kufi moi si pas olé là mobali nanga ba bomi yondo bomi si mobali makambeleki kaka vrai moi si avec la mbongo mobali mawa aba no vérité ngana ko la ka famille na ko pesa mama na bino $10 na ke copine na bimi na 50 na pression tali piaka na ngade to saki piaka ça fait 50 na ko baka bon mama bino longo $10 vrai moi si te na ko perdre $10 na noté pour piaka ça na famille photo de suite de makamabi na biso mbala si monsieur to sinde na ko longolela mama na biso so ba ki premier ministre bo kele ba fungola nyoso kadena sakana o moi si ye lote atana ndoto mais ça moi si on va na vérité mabala monsieur bimisi bana me mobala koma ko tonga moi satana ba malewa combien les bases a totikele 10 000 francs au kutaka rotile yo moi ça comme application so ndikonde bataka ba film na théâtre ngakolo mbongo manka na so vérité o tikela moi si mbonga biloko ebele o yabo so mona biloko ndire ba nga mobile na yo sana mobile zo fungola pepelo ndire ya sana mobile faut ko kilo mobile tala sana mobile to mwana ngo oui misuni aka munene te era zoni ya résumé ça wana te musika moi sina bana nde ba bénéfice pour mi pesa mbonge utite ya ba so ba tembe ba ndo ba fufu mapa te na so ba vérité au moni mobile mi bale ngele bo kimisi bango na basi po basi bazana comportement mabe ya basi ça na kitoko te kitoko moi si so ka termina miso ba bangi so ko pesa mobile faute mobile ozo batala moi si kitoko a raté non kitoko wana batami na makamabe na kati ndelo ko batuli partout bazo ko ça mfute masque de vieillesse langage à vivre na mobile ba éviter bazana souci ko bala mais bazo ke mabala ba bi technique ko bomba ko fana na libala te kana choni solution ne bandela ba mama kala batanga te ba bi ko gérer mabala ko leka ba sala ba tonda na français na anglais ba yebi ko vivre na libala te mais bazana pour ça ba bango alliance era na ba sala lelo tala ba français na anglais tala na libala manka na ba na vérité bandeko mobile bi ko mba bango te ngamo ko kolombong ngam na pesi mbong comment bandeko na ba ye moko mi ba le pochela bango fufu o bandika nai o ndimo kabela batavoi ça bazana bango po motaka te to pesa fufu ebele bandeko na propre tike ko to pesa fo pesa ba 500 moko ya kala ba ndo bamba na kola nzete na barabara fo mais bandeko no so ba ye ba ko to bazo saka na ndako ndire ke bon ndire fête ses anniversaire na ko to bandeko na kati ndako to to ba foli ma telefone ndire ba sombaki na ba makama mike tala bon revoir ya momoni soko za pete okocha famille na orankini ba yimio sabaloba mukolo kokoya ndeko kama yimio bangotu na ida ndeko nanga o ida bisote tanto yaka parti pito mona na misu et puis quand mobile mtako pesa famille na ekilo tote boko tala fo mobile oko sambu sa famille no pa pa mwasi linga mwasi mingi mais tala pe mwasi nini ko sana epo apesa famille no valeur ngana mona mwasi aso bana mbali ke mama na mona za ndoki mbali ora silika azom mona mais ye mutabote ya kola pa bala yo soki azaki te abota ete on ngaka balo koma berel bosala mais keto bon église ngelo moninga ato prier tina sana lenga prière te na mi bala kanai moi ça mi kiti so bote bana après on dit ko monela kala na quartier wana ba fia quartier okutu bazanga tino so futa ba secret mais moi si je suis na nyongo moka ma petit kala na sala nini est-ce que wana nyongo olingi lo kumu koleka ndako za mocha mwasi na ndako mi bala ba fantiri lelo tasalia na bana maka mamike tala bango alingi lo kumu na bara panza masanga mena ndako bana balala nzala so mona ki safa so moi ça baliki a changer fo momi mi bala belende batenga misi basi bakima bango yokanga so yokinga na teka original makama mukileze ya satana na nzambe te satan za kolo masumu nzamba cha biso na mawana so bomba ko bonga na yo za calcul na yo so yokinga schéma anja ko kita pesa relation na vie jamais yo mto luka relation simba est-ce que anja ko chela ngali toy jamais alors nan na ko chela toy ngate otambola bien ba kosi bino ebele makama mukilo ko tsama na molimo oko vivre na manka. Voilà, Pasteur John, question monsieur Eza, tu vois la biso ba ngiba yeba na Ukraine place aux Zalaki. Eza entouré na ba pays belo. Tambola combien de pays parce que ba tubami tuni soki okota ki France, to Belgique. Ndeko ko tikala to ngaki zo. Alobi boy. Omoni Europe. Poto eza poto. Mais na koya ki na véritable Europe, o ba yebi ba yebi. Ba tumsu ba na France ba ko talanga ba et poto lokola 1980. Telaka ba moni mutu mwindi baso bengo bakanga na photo. OK. Balbi ke
na kola na mona mutu mwindu kana filme na bi ba européen d'origine na kotambola ba 2 jours sana mona mutu mwindu so moni mutu mwindu yepa moni ata webani te bopesa ni mbote azala Nigérien ivoirien pomona ki ba nord bazara rare ba Belgique ba France on dirait pays comme le connaît d'abord africain oyebi lingala kutu ya tembe yo mo sentir que comme mal à l'aise et puis Belgique malama Belgique na France na Angleterre yoka pona mbongo ba salaire za likolo mais bokosana ba vrai salaire batami na ba Norvège o le kisu ba France na ba Suède on ngana zo ba pays scandinave ba futa ka kitoko na ba Irlande donc ba Marco Loco okenda pe mboka na te nakena mboka yiso tu nakesani kuna kosani ndeko ngana ko ina poto na za Europe na zo sentir que na za na mekena kene ba Pologne ba opina kata na kende bele simba ki te na mutu boye o bakanyi so na frontière Hollande o te ki on a frontière na yende ngaba kana na frontière ngamu zo ngaba ko kanga ngai ngana changer numéro 1 kanga ngai da bakanyi te bakanga te ngako na otama na babisa ki ba faisha misika timba ko tari ici na ba Kharkov wapi na banda inde kuna ngana dala na biso moninga challenge ngaba kana challenge numéro 1 na yebi langi te mais na tamboli bisika mo so na biso ko piquer crise e ba yebi ba bazana potala ezaka lisolo ko beta te na zo mo ponde ba to gravité poto ezaka ba mona ngolo ko la somme poto eza normal ndepe yo banda yo kaona musika ndena ko poto na musika ndena komi na ngana sisika nyongwa misu hiver ko lelinga na moni vertisuka na moni mindele na tayi na teli popela bi nde poto yango yo ndena zongi na sentir que awa na ndenge na zwaka eleki kuna je te dis devant Dieu po ebele pe bazawa ba vivre bien ko le capé poto poto za mboka moko soko zango la linza soko zana mbongo to la libanda et puis mboka moko ata mutu bozani bolingo soko komi kana fo bobeba mboka moko soko zanka na defo ke ba lâcher mbango mboka moko so opeska pante na ke nazo na moni tezo simba batutu ba komoka to téléphone ko kima mboka wana yo moni ba poto la plupart kaka sala ba to sala to se pekana yo ba escroc na boko le bele po na bebisa te mais la plupart wana ya malamu ko baza ebele on attend te mais mboka moso komi liberté ko vivre ça so zo ko lisabana kuna ba ko sala pena bien éduqué na moni tala ndeko nanga Congo eza yanga na lela Congo polo ngolanga na Congo na ebité ngata na ke États-Unis moni nga na ke wapi na kozonga a moins que lipe comme ya kaka na moni ke yindi turo yo ya kwenda na te so comprendre ndesa na ngo tala mobali oyo azaka na mbongo atazama kwa makasi mwasa kimaka ye alors abike mbongeza akotana mukata sili pena beti poche open tala vrai chel ayibaka mobali kana premier bouteille na deuxième bouteille atandi ke mbongo eza tote nga so nazaki chele nanga mena mbongo changi chiko kamwe asimbi kisi na yebi technique mibali tuna misu mobali mavanga ninga ba camarade te vrai mutabije so boye abandaka et puis ça moi aussi yaka na tester ko checker mobile so mobile benge statini yaka ko yawe moko te hormone lao luka camarade na yaka na bazami bale so bo vendre otaka lo benaye ça bandika mais bon pona ba good c'est que budgétaire yo et puis moi la gouma côté après ça bino ba faire comme des bouteilles bokabola yo dopin yo turbo yo koy trois mais ça mo ko pe kuna soki papa quatre masanga na mesa total kokoka so atini premier tour comme mais bozoli atteint bela bino na koso benga sko ba camarade na moni budgétaire mobile nanga na suki awa ale bande fande na makolo yo bi chema vite yo o pa poser comme mai ko kote moko bo oza mboka challenge yo nganda ko balamba katena kenda kotala mutu tata na ko pembe na koleka so benga na tana mutu na osonga makoko olamba kateyo ngo comme ça radio na kotuna kanga famille on dirait radio na kolelo ko to comme ça radio na yo saka na ngai ya na technicien yo ko eza kwata mboka challenge so olamba kanda na ko pesa information nyoso na ko memelo kutu mwana so mwana kama fufu na moto ndo tongolo mwana koli ata sumbelinga nyene solo bien te ana solo nyama kasi te posa bishoro makati fufu na ngeki ekiki asumba bien mwana ebo sumba tanya za solo te na bita tike za wana na antenne yo saka na mboko me bolambi to memsanga mwana na ko tinike kuna yo o training wa affection wela nga mwana nikamuni makolo na uti no yebi ofisa na defo na jiro ketu pasa songa kuna yo sana moni batu tu bazate na kama na lito nyingi ona bak ala nini ona belo bate ezaka yemo ka sabanga ngaya kende na beba pona yoyo na mukate na ena ngotala omboka kaisala watala weza kwata okopane
Oh bon, après c'est schéma. Du coup, la réalité, la vie des couples, la jeune, au côté qu'on a na poto, na mikili ya poto, na notika na kinia. Différence ni quoi épinglé. La différence c'est ta poto comme ni poto atazana, ta poto atabaza piaka, bazana culture mo bazo déjà epé sa vikali. Libala na poto ezaka na million moni bata poto baka mobulu mingi. Ata bale azokosa bakekuna kekuna. Po poto mboka moko liberté l'écart. Si vous biso ba africain te bi ko sala la liberté mindele ba pesa biso te exagéraka. OK. Mutu musu sauti na mwasi na Afrique ba komi na poto ndenga ko yilu ke la mwasi ko zele ba mbanda ko kama. Et puis ora bomba secret mwasi na ngoya ye mwana kaka ye moko soka lingi mwasi mususu. Comment mwasi oyo bozana ye soka boteli yo to te bo umela ozi mwasi moko ya sika ozi ko beta masolo mwasi akala pa na ye. Mibali ya poto bazana songi koleka basi. Aje mission dimanga. Mibali ya poto sale caractère. La plupart na binyo sauter. La plupart bana kisongi makasi et puis babi ko na et puis na ba comment Afrique mboka passe ko na deso de makasi poto ne sika balia ka bien pesa mobule le kami mingi mabe yango moni bon revoir yango na biki Jacques na pesi conseil moko période toza oyo kengela yo ndeko nanga pardon muta bebisela oyo te conjoncture ya vie muta senga ngote ba difficulté so comme la biso ce que ça qui mabe ko le kapona masumu ndeko mukaktia biso to kufa eza ba panti mo tala biyo mangana sala ezaki epoko nzamba permettre ipe bomba ngana ko malelo yana makamusu pana biso to saki piaka so na fanda ki ngana bela na ko muyibi na kenda ko saba kote musu libanda ya mabe ya mafia we bima mabe ko te na sala po bomba ngana ko malelo nzamba ko msanga te na komi eza yango tende ko tanga li felo to boy non mutu to sana biyo masala to sa pasteur comment otangela mabe comme si ça mo sento kwa kana lolo bando obando sambira mbara moko vraiment biso to ba challenger c'est to vivre ma nzambe qu'on nous a pété mais na miss pokoka fozala tamba na ba quartier combien de papa baza obi ndoko yokana loko kena ba barabara surtout so tali ba koko ba mona na role belé fuya ba na ba quartier bazaka moko loko ba bouchada melingi 6 match pour comprendre schéma vie so mono nuni au mérité ata osanga mboko kolanda bango te tala kando komi demi finale la vie est-ce que tout peut mettre finale ta bati faux fares ba bi balete aboniko so moniko ko ta komi demi finale la vie bangai c'est tout ngao kwata na yesi masima vie ngana liboso te na koti feti na nzela simu et puis mutala makokota nzungu atonda ngole kapta tele bango na sa na sani na le na nzungu boyeba o mboka kwata mais côté poye toyebi avant kende ozalaki ko passer ba émission mingi et pas capache bon nos années mingi voire même accompagné je crois ti na voyage na yo mais lelo kozonga jusqu'à la fin accompagné ngandengeni c'est-à-dire que même temps bando kende ozala na yo bando sani ba émission avant que même Yazaki surpris na betela mutiliso la voyage te mais banda ozane na ba émission to mona émission asuka na ngana sa na ndé zaki contenter na kep na sala yabi nanga na zate zela boye yaka bouchir boye on a voyagé qui mercredi na kebo na rata pour na voyage pour na INRB test na zongi sus yesus hôtel kaka to saka so na bengi vendredi njonga de voyage ronde lendemain tapé na 15 ka test na simbi lobi nango na 10h pas na zifone ba moko partir en jila na voyage ça écoute ayeba batu tout ba surtout que na commune Europe chez biso kande ba ebaki yana mtu moko ebaki te batu tunde ba doki mais capable to zana bon terme kuto na zana difficulté mo na poto capable atindela ngambongo o batu tout batinda te les seuls journalistes atindela ngambongo ye wana na ndeko mo ba za États-Unis colochen mais na mona après avoir ko pesa mutu akoma lokwa na moi au moins ni mutu a mutu or ngana ngaka ero na ina orgueil nga orgueil za pembe na ngate po na yebi matia pete za lipapa tolia pete ngamo na rola lipapa lingama na ba projet piaka na wese mais so betika couple lipapa ke tiko na ba couple zimbongo ndemo ko wanga na lipapa o boaki ke pona sapato or sapato ebi pesi couple utite mo tena makolo pa ke no même que ça dépense tant ko ko ya sapato ko lingote ato ko zong sanga ke ndo ko masa nona ni lipapa nganza ka lipapa era piaka yaka pananga c'est que zimbongo luka sapato na kechi so que yindi na zakaka nate ça comprendre de rôle nanga pour comprendre bien on nga rôle nanga za 0 mais depuis on a retourné na été te na lobi na bango bazali oya ko yana sans était espèce to zali nga yeyo na boy mutu te na pekisité pe na zo témoigner malama capable belé na zo bango bien aza petit sœur moko base to les pété on comprendre nga yo yebi donc bana te coulisse to bana par rapport à quoi aza petit sœur nanga bien to bana quoi leo le bezanga te baba bakutu basana basaba to bayo comme babi ke bakangami binemi bongo biso bat na ndenga mabete quand tu as habité très bien mais tu as peut-être une structure qui banane na comme nanga olingi oyo boyo fa ofandi de base est-ce que kolom kitanga te ka kana gisa te ya
maloba ne komama na Bible te le ko to batonga bandako ba yoki yango te boni boyeko foye ba schéma tala poko li sabane saka sosote yeba ko lamba ta ndunda classe ngo bien ba fufu penda ba technique bana ba osana kilo ko le bana ba mila miliki oto mwana ko saka sima boy kilo boy masangu netinga technicien bana ba komi 4 tite poto kotiana bakopo te basane panzana zoma pakata kata boko lokaba anu kaboyela bana omona baso mwana Amerika be 3 minutes ya onimba na zero kati bazo kotikela mwana kala kwasa kombi bembe bana ne dikase balala ka bana ofanda fa tanga na collège de Liège ya bana taba biso ba auto kona mikoli ya mapa na batia rouge mwana mbimba ti zero ni misiko pro apu donc moni sur la badi boko na vitrine ba lié to aso c'est tinga na olatikela ye foger conseil Congo ça la mona technique longo na bilela lela kotaka makamba batu to bel estomac tala fina yo oya batu mona pepe so conseil mabeto malamu talela yo so ke bonzela mbongo muke so mandunda ya lamba ngo concentrer nango poka ngo bien so bandela mandunda no chebe so na mota ba conseil pesa mikila omona biloko no so ke bele komi mamoko kwa kinini pour mi se ke na solo ba voisin o moni ngana kipakate ngana so bimisela nganga na la na dia te binoni na kota no pango salaki na moni ngasa na lambi loka fona lia kana kata ndao papa nani boni boye na yaki na nani na lupango ngo senga mungu akala mtanga kata liquide tana bana de marche moto senga mungu afante ba faux piège na c'est vérité donc moni tala na pesa ba chez moni mukili yeba ko tambola pour comprendre ko yakana souci na vite ko pesa nzambe foti ka saloma be kende ngo zo kende tu zo kola za ko lia te nzambe na lingio ko sa bikanisa kanisa to bele soma na c'est pas non vérité netinga e simbe te yangani ngamo ko kolonga na force ke simbi te na suki anasani na kabela ngani nani ese na kabela ngani ngapo kanga kilo so tsela nganga nga na kende lifelo nga na kende lola nga e bebe bonga nga alors ngana binoni o tonga lokana sa problème nayo e ala linzale na combien pona yo aba no fe moninga secondo uti poto par rapport à réalité vinde côté kuna moi ba facilité ne loba yo mona bandela kolia on a ma facilité kolia ko bien facilité ba lokota mbongo te foza na mbongo lia kuna pena zongi kinbo akuti kuna bata kolia bazo bomba biloko ba congélateur nazo ba no frais est-ce que ça na po yo tina poto ba lia chaque jour ba McDo $5 talo mona mbongo pete ko ngone mbongo ya pete poto mbongo za kwanga na ba no vérité akataka $2 maman na plein quand tu $2 à budget, mon histoire c'est aux anakat. $1 à combien? 2000 francs. Vous êtes 4, dans ce pays 4000 francs. Faut na tia moi 6e. Na tia moi 6e. Pour 4000 le kebele, ngamo na kobela. Bon que no pita babi makile le ki malamu mingi ba nyama no ba komi fier. Donc faut 4000 deux personnes madame. Pour wenza 4000 talaka. École de na combien? 1500. École. Zeza sikoyo. Ayo yebi. Ngamo tukolamba na ndolamba kana suka na kosela mota makala batalo pangu tu basisi kolamba le to kongoli makala na bango e boti damba bola plein tada to gagner makala ça to kende wenzi tala avantage pesa ka otikite ka tala na trombu mama ka traîner moto truambu me mama cheri ona ngokena ko futa ba porter saka 8 ngamo ko célibataire ko mi ko bébé baso mais c'est bibe on a beso futa la place batu base bébé ba mario célibataire o wa santé robini na la kana limite na mungwa ya compagnie na bisio yonga ngo futra ka place ba marié bazai bilesko ngamo ko célibataire na bimalo ko somi wa tango bango tu ba olamba pona bike basi mingi mabara so ba kewenza bosa na alimete na mungwa so ngalo kana zaka na mungwa na alimete na zaka na chaka na kwa porte waka mosamba na bosa na alimete te na ko alimete wapi yo wana sema na kana oyo kenga de tish wa tango sika de shoki tango barika kanga alimete opena sana ona tina seul lexi qui est partenaire tant ma kabilo ke lingebe na simbi kantine lokutan seul ka pembe na pompe tanga otala kanga akanisi mo pesa ngali me otinda sani lipeka nange sako na koma ka somo ta senga limete kana kana somo moko kwanga na bike partenaire nga okoyeba me mutashimbo ka simba limete nanga yo letayo obi tije sana soso yo anga za tije soso tana pesa na moto kuna zo pele luka kono pele sa cigarette yo tikila ngaba za dans tant alimete kwa misuni oyo tije za makoko na oza pondo tije eza ya na chama la porte tala na sekina na umaka na jamu nene mina kenda kwa wenzete ndio
alimete nanga ba partenaire comme ça papa panga tunanga yango yo sa combien mungu au saka célibataire saka nango nini na tête on fait na bisaka na sala ngo pona pêche ba senga mungu na saka soso ko refese na bika te koko yaka kotala nga asombaka ngo mabosa na yango tikala pe awa yo na teka secret budget nanga ngwana ko dame la tête ça comprend oh politique comment ça va habiter ko kufa to ko tana lipeka ko kende bisa to ça on comprend vraiment Dieu est bon na lela bino tout fort on te répète yango base et pas nanga prier nzambe mais tami suna moi izala courager ko kocha biyo mate pona difficulté afi ba kombelo za na lisuma boyango na yina ba teyo ba pesa ba tout faut na la rapiaka pourquoi mutambongo bomona kama bena ite ka babola to memanga mon frère surtout ba église ale le so ya kana ji ça va bola et tu songo ko takana lo sambu li pape kateno tombolo bambi kene ko fan ba bengo li kana chaudière ngai li kana chaudière ba mono de na musika kende ata di papa ça omboka on passer à Toro wala biso vraiment na suka ya entretien na biso bato tout balandi yo ba retenir nini parce que lelo tomoni retour na yo na kati ya mabela Kinshasa c'est dit à quoi na zongi po ya zongi po mwana yo boye musana nga yango afana kende poto ka musalo to sana yo ndetindenga ku kuna est-ce que bureau peut bimisa mbongo fait ça climatisé non bureau to sabi bureau nanga yango on est sangana kende voyage tout le peut kaka bureau to sakana kende soufa voyage Dieu est bon ya on a bisio ko talaka ba pays te talaka grandeur munena nzambe na confiance musalo zo sala lingango ko ba teke kopo na sala en attendant nzamba ko confondre linga musalo zo sala nzambe ndinga ko matsango chekola ngana liesa nzoto tina kola na yeba temena koma mukolo ngamo nataka gitatala tina ko mi père na zo yeba nzambe kene confiance ko ba teke open elo mo ngele ki mabe nzamba zo peso lipa na musala moko boye zo linga ngote comme si a changé yo ndepesa ko pese kanda e bele batanga mentela Christ te bongisi bango e bele to mona bona musala zo bato kanga zo to chola na yango ndeba kuma batu minene pe bangaje bato batanga soko yo kinga omoninga na lenga eloko te na za parmi baza na zala ndumba na zala moyibi na zala ma fou ezaki ndenzele lekela inga finalité makam na rond point basi nyosa vierge baza mabala alliance ta basi monsieur ndumba penda bato kama banda bo mwana mabala libala alliance okutu vierge suete boniko yo technique de guerre moi c'est ça la kala moi c'est comment mukolo ya koko akenda bara lo ngeta bara minda claire ko tula alinga bara minda za ngeli ngeli pour et puis pour mobile normal ta ko mona bien pour mobile ça tu oui parce que quand tu maman déjà marché comme qui peut ça bon kende ça kana bingate ça ça quoi mana merci beaucoup. Un dernier mot et puis to kabana biso bato tout bazo partout en Hollande à travers Afrique Télévision. Vraiment na pesi bato belé mboti na moni pe commandant na biso awa wa ngumela donc bato belé bazawa bato tout yo mo pende konanga Shadrack ngumela na cameraman na biso Berlif ngame Berlif ngumela et puis na kolo chaîne yo mo pesa sali ce qui yo mo ko ce qui bino nyonso pema chaîne na biso ya Afrique Elengi base tous les gens s'abonner quand ils s'abonnent vraiment tous ensemble ça bino pasteur John numéro nanga boyebi plus 243 84 75 18 112 vraiment on est ensemble tous les pété en base dans la partie prité ngande tous les pété ça le quoi wenza l'état ezui dans la faute té toqué so ça pia comme nous pas simbo mon question na mala rebelle nyata ngoyo so ba timbe simo la etc yango mais futanga marché comme pour na kangeli yango banga iba to mu pepe ngake me emema bebi chemin vite uzam kilima ima ko nous les appelle mais les gars dira ko nous ko pikwa mao merci beaucoup chers amis internautes ça n'est fini pour aujourd'hui c'était un grand plaisir pour moi de recevoir pour vous pasteur John Toli Apete avec l'aide de Berlin Ngamé et aussi à la réalisation. Vous serez content de partager, et nous serons aussi également contents de partager, de liker les émissions parce que les Arabons parmi Babiloko et Motivabi sur Ancien Abino Moussala, Penza, Naïsengo Ming. Ça n'est fini, je vous dis un grand merci. Merci à Karim Manessa British, Olanda Kibiso du début à la fin. Merci à Exi Kessa, Yepalanda Kibiso du début à la fin. Merci aussi à Vicky Kessa et à Ange Nathanaël. Pourquoi pas se dire bonjour à toi dans le chant de le chinois congolais l'orpheline NN World Style Gloria Mali Yamote Malapesha Motebele Docteur Pierrette Fanfan Coco merci à toi comme je vous ai dit toi qu'un début sur surtout la 3W
nitunda.com. C'est là que nous allons retrouver les imprimantes multifonctionnelles. Oui, ça va bon, insert na polo, na tasse, na verre et tozo livrer partout dans le monde entier. Quand on a nitunda on a toza bongo na kabelo ya kitoko, toza bongo pe na make-up ya qualité supérieure. Toza bongo na lunettes ya qualité ya kitoko, tozo livrer partout dans le monde entier. Au bêti www.nitunda.com. Et c'est là où vous allez retrouver tous nos articles auto-proposés bongo na portée ya binonyo suboza na posa kozwango. Merci à vous, ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci de nous avoir suivis. Espace de Paris avec Sisia Moseka na 14 en wana. En tout cas, tous se retrouver bisonyo surtout wana chaque jour à partir de 13h. L'espace de Paris et pas un moment na biso Sisia Moseka ezali bongo terrasse ya kitoko cadrement ya bien. Tomeli, Tolier, Yaromelezali, Yarolia Pezalarawana, tous à la Bongowana, Bissonio surtout. Rendez-vous exactement chaque week-end et puis chaque dimanche, mais chaque jour au Salara, l'espace de Paris. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci à vous, merci de nous avoir suivis. Quant à moi, je vous donne rendez-vous prochainement. Bye bye. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.